mpe lelo porte efungwami na azongaka mpo nalobaka yango na nsima na ngai animateur abwakaka koleka nga na quartier latin, abwaki kaka na tika ata bamusike mabe, akobwaka kaka, abwaki koleka nga, abwaki koleka dansa babos à part ye moko moto. Veut dire que bamusicien nyonso, baanimateur bakuna babwaka bien te? Na ye so animateur ayaka, abwaki na nsima kaka danse babos. Animateur to ayaka, abwaki, akangi koleka danse babos. Boyoki ya tiki musique bazo. Kirikou alance bino défi ya. Na lança. Eza défi ya na Dembanza London TV, olance bango défi. En tout cas, baanimateur oyo basalaka boulot na bango, so nayoki, nasepeli, nasepelaka na makoki na biso na yo. Roi David naokaka bien ntina yo soki abwaka. Bercy mwana mpe naokaka soki abwaka, naokaka bien. Bébé Cœur soki abwaka, naokaka mpe bien na lisusu. Quel moko? Na movisi Joscram baebele yo toyebi 5 sozokenda. Blaise Créateur. Naotanga bakombo. Bato soki obwaka, okoza pe te voi nde mpe soki osotala tayokianga moto nde babomaki yango na comprendre nde place akokoya mikolo kezana amona ayokanga babimisanga tunanga petit cri oyo ondie bayebisaka nasevete te président orchestre nazalaki na bwaki yango, natika yango na studio na ye mambo oyo ava biso tobimisa bango babimisi yango déjà. Mopa ayoki yango, baboma likolo likolo mpe yango mpe te batia yango cri phare, baketya cri moko boye soki ya Blaise phare, cri moko boye kaka boye ye mopa amoni bomeli baboma cri yango façon tobwakeli. Sikoyo mpo mopa omemelaka ngo ndeni mpo dire biso toyoka ngo ndenge moko? Bon, na pa mopa mpe na ndenge na réalité, na na vérité, na pa mopa na kenda na tekenda sa mosi, nakenda pa mopa na bulu ya bavola banabeta mokosi sango bamabe ekoti babilo, nakenda na ebilo nde kokanga na nde yango wana. N'est pas raison. C'est ba chaîne ekeseni, ose comparer na nani? De Mbanza London TV, chaîne ya non aligné yango, ose comparer na mutu te. Esala mosala yango yango moko. As nakosenga bino bosabonner massivement na de Mbanza London TV. Eza chaîne kitoko oyo bokozwa bainformation en temps réel. Napamboli bino makasi. Tala kaka De Mbanza London TV epai ya boss De Brino ye moko na kilo ya kosakana te. De Brino babwakaka kaka, on ne sait jamais. De Mbanza London TV nde TV nazoyebisa yo. Yana bajournaliste nga na kamwe kitoko makasi, bao basala baanalyse kosakana te, bacerveau elenda ekuba. De Mbanza London TV, abonnez-vous massivement, vous ne serez pas déçus. Kitoko. De Mbanza London TV ye, De Mbanza London TV. Soki olingi ozwa bainformation, olingi ozala sous informé, bolanda yango na De Mbanza London TV avec Nadia GB, hein? Nadia GB, kaluka te, kisensu te, maluku te, GB esika bato bavandaka ya malonga. GB oyebi GB, GB wana makambo eleka ebele na GB. Bato babonga na GB, bato bazwa bavi na GD, bato bazwa bandako na GB. GB place tokutanaka biso nyonso na GB. GB, GB uta opesanga bolingo mwana mu emedola mwana ezalaka te. De Mbanza London TV awa tukulanda biso nyonso mtu De Mbanza, Mbanza Kongo te, Mbanza Lungwa te, Mbanza Lemba te, De Mbanza London TV. Banza London TV. De Banza London TV avec De Bruno original. Voilà. De Mbanza London TV avec De Bruno original. De Mbanza London TV, ya De Bruno original. Nadia GB s'abonner, s'abonner, s'abonner. Ah, s'abonner, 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 s'abonner. Nadia GB s'abonner, s'abonner. S'abonner, ah, s'abonner, s'abonner. Mesdames et messieurs, bonjour. Aujourd'hui, dans notre émission Tolobela Nyoso avec Nadia GB, nous allons recevoir pour vous un artiste. C'est un artiste et musicien, c'est un animateur, il chante aussi. Bientôt, vous allez le découvrir dans notre émission. Mais avant cela, je salue d'abord mon boss, Debrino Original. Je vous salue, papa, mon coordonnateur Fabrice Grâce Massamba, de Best 7 étoiles, le caméraman très talentueux, je te salue. L'ingénieur Manassé Buita, je te salue aussi. Je salue un bon tonton, papa Noël Taya, je te salue. Nico Mokondi, Soda et Apoto, je te salue. Toi aussi. Il est là dans notre plateau artiste. Il s'appelle Kirikou. Vous allez le découvrir. Nous sommes venus parler de sa carrière artistique. Bonjour, artiste. Bonjour. Ça va? Ouais, Assis-toi convenablement, artiste, s'il te plaît. Hey, eh, dans la classe. Tozokoka te ta façon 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 faneli. Eza nde classe ata kuna classe kutu so conseil biso ngai ese je suis fatigué. Onga na classe yake mpoli. Ah. Na classe to ba vanda yo kutu conseil na vanda. Yo bongo? Na vandi bien. Bonjour à tous Kirikou. Voilà, il est là, Kirikou. Il s'appelle Kirikou. Voilà, Kirikou, nous sommes venus entretenir avec toi. Tu es vraiment solo là, carrière na yo. Et c'est un peu ko expliquer bato nyonso balandaka de Mbanza London TV partout dans le monde, bameka un peu koyeba parce que tu ne plus à présenter, hein, oyebani déjà, mais na de Mbanza London TV bameka mpe ko comprendre Kirikou aza nani pe abanda carrière na ye ndenge nini. Merci vraiment pour le bien, pour la jeunesse, ni ba pour présente toi ba ni question ni changa kanda mais autour nyango mais au soignant bien. Osoigne yango mpe malgré oyebani, mwa bato baotala, mwa deux trois personnes baotala, malgré mwa kala, bamwa kala na TV, mais bayebi musicien na bango Kirikou abwaka, abwaka bapasi ya pamba, abwaka abwaka ebele tia yo obwaka danse ya babosi epai ya grand mabor. Donc Kirikou. Voilà, Kirikou, comme j'avais dit que yo oza na présenté te, oyebani déjà et puis Kirikou la toyebaki yo. Mais biso soki tolingi toyeba un peu Kirikou, ebanda ndenge nini? Olali kaka olamuki olobi aujourd'hui là nakomi animateur. Olali olamuki olobi non, lelo nazokoma vraiment artiste, nazokoma koyemba. C'était comment? Ebandaka ndenge nini histoire yango? Moi histoire ya mokie wana esalaka mpe bien, hein? En tout cas, mpona baoyo bayebi te, nga musique na bandi yango kala. Nayemba na age ya 7 ans, kala. Nayemba na 93, nayembi na stade 20 mai, nasimbi micro, nayemba bokomambe na église. Donc mama biso moto anomemanga to na mamba baeglise banini banini. Donc nabandi mpe na mama musique nabandi kala ti nayokoma rappeur, ti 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 na omoyo naetiki rap, nakomobwaka na baeglise, ti na église soka nabwaka ya le défunt pasteur de baba na beau marché oyo ekoma chez Flore, église ezalaka wana, le défunt de baba. Nabwaka nde nabwaka makasi ti ere mwa baloyenge koma okota pena badringi banini, nakimama Nzambe, nakomobwaka na baorchestre Barumbu ti nazongi chez biso na epe ti baorchestre Bandal ti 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 nakotya motu mpe na bamouvement mpe bani. Mais le truc, baanimation mpena na débuté yango, animation mpena profane na débuté yango na 2007, si je me trompe pas, 2007 nde na débuté baanimation profane. Mpo naza na nga trop rap, bilo mo biloko ya Nzambe ere mo rap na bayaya banini. Donc voilà, maintenant nota na s'inspirera trop babilo mosusu mosusu navandi na cri na moto ando travaille na ba 2008 2009 na bamusicien moko na Kasavubu, naka ve nanga biki to na boki na TV maniogo maniogo mampondu. Ni première fois vena namonaki na créa ya kimo nano naobonga baya basipla nango, mais nga ndo oyebika ntina omonaki no na na bacri mpe na ndenge ya mboka, tu vois. Mpona ndenge ya musique toka différent, bano bamona babeta barap banini banini baka différent na biso. Bamonaka bagaz mawete bainnocent so pesi abeta musique oyo biso tobeta koka te. Nde mo biso mpe musique na bango esemblaka biso un peu difficile, tu vois. Donc c'est un peu ça. Mais neti ngai le king Pecha le king élevé Fally Ipupa bana mopao, donc nakoma da bien formé, musique tout eza na mutu nde na mitio nabeta afro, nabeta afro na R&B, biloko makasi, donc egratte te. Voilà, dis-nous d'abord pourquoi le nom de Kiri? Le nom, depuis un certain temps, j'ai constaté, je fais un constat qu'il y a des noms, que si tu portes un nom, le nom suit. Tu vois, bah, effet ya kombo elangaka. Sikoyo na banda omiluka kombo liboso kala, bayaka nobenga calibre calibre 12. Ah, ça ne valait pas vraiment na ndenge mpena makambo nde ezalaki. Donc ti jour moko bakata su na 2011, bamasa nanga moko na bajamaïque kaka na basima boye, na basima boye kotaba kotaba ni ya basango wana baseranga bavanda kotanga, masa nanga moko akataka cheve mais sinanga kotala na pale, nazwaki talatala ere nakotisa pale, bapetit tiere, bapetit frère bandotala dessin animé Kirikou. Azoki tata na bibi, ah, namoni dessin anime bakokatanga mpe cheveux. Ma malgré na ochange yango. Ah, ochange yango. Kombo nde etikala. Kokata bi na bima oyo se ya kata wana cheveux wana mwa dessin anime wana kiri. Na tedi moto esukisa ngo awa. Nkata ngo sukisa ngo awa. Nakataka nde se à partir ya longo kiriko. Andoseka na biwa kiri atenga pa bi ah obimisi elonga kiriko yango pene na bi. Après ça mpe nde nakendaka pa vie nanga babi ndombe ba 2011 wana nasala test kuna bazwanga vanaka epa sheto bani kiriko ya kiriko mpe kanga na suki wana elongi mpe so otali mpena donc kiriko bani parce que nalinga komango par rapport à ndenge azalaka sage, tu vois. Ntango na avant nayebisa meme ye anakatanga suki nde yana par rapport na mwana mwanga sage na bie kombo so na bambi yango eleka nango par rapport ndenge basagesse ya baclip mpe banini. Donc c'était ça. Voilà, il s'appelle Kirikou, un artiste musicien. Mais Kirikou, dis-nous d'abord, et pas il a fait rigolo, oui, pesaka makambo kuna. Mais depuis un certain temps, on dirait Kirikou yo kana lisusu te, écoute pas mon pas auto simana kuna te, on dirait qu'on frola kaka et puis voilà. Mais et pas fait rigolo, au pesaka makambo du coup, il fallait rester là-bas parce que kuna vraiment général et tout, je te salue, Kunzardo, je te salue. Vous avez penza sentir que Kirikou on paye aïe. Mais eloni esaleka boye olongwe mbala moko olongwe pa Ferre Gola. Ya lowa oyo etuna ve nanga famille oyo etuna eloni esala olongwa bibinda nkolo to etuna mopo eloni esala olongwa orchestre papa oyo mata masolo eno masolo akala dede vraiment omona teke. Non, eza masolo ya kala, oui, je n'en disconviens pas, mais eza parcours na yo, eza histoire na yo, soki ya lowa omoni alongwa orchestre, baorchestre na ngai, orchestre na ngai ya barungu na baorchestre kaka baquartier mpona aleka chez bevio bakabusi nanga baorchestre na ye mpa babinombe ndenge moko kaka nde nalongwa mpa babinombe na ye mpa shete omoni écart wana ndenge moko mpe nalongwa mpa shete nakenda mpa gamme mpo baa na baécart ya bongo yo moko olongwa na orchestre oyo moke oke na orchestre monene mpona ndenge avre eza te na chrétien ve nanga fe egola me ye na moport ba différence ya molai grand moport ti lelo nayebi te eza orchestre monene. Voilà. Donc eza bongo do nalongwe na mouvement moke nake na mouvement monene, c'est normal. Ok, alongwe na mouvement moke ake na mouvement ya monene. Donc ce qui t'oblige te comprendre bien jusqu'à nos jours d'aujourd'hui, ozo continuer koœuvrer toujours et pas Koffi Olomide. Nazalaka musicien na ye, naka musicien na ye. Donc malgré nazosala makambo nanga pembeni, nazalaka musicien na ye, naka musicien ya lokwa ve nanga fali alobango mpa nyonso mopo abengi nga zongo mouvement na zongo ati oloba wana baémission ay mpo nazalaka musicien ya mopao yango mona na bandule nde ayaka. Donc tozalaka epa mopao balongo quartier la te balongwa te tozotuni meme bavie bouro banani banani quartier la te balongwa te. Donc tozalaka kaka bamusicien ne ata obeti v50 album toaka bamusicien Koffi. Voilà, Nico Mokonzi, il est là, na plateau na biso lelo Kirikou aza wana. Kirikou, c'est vrai, bah, Yambi, tu es un artiste musicien. Si tu peux un peu, comme ka, ba, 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 ba animation na yo sala depuis banda pa bindombe, Ferre Gola, mopao. So moko c'est là, so moi ndambu ndambu to meka peu comprendre que toza na artiste na plateau na biso. Pandombe nalekaka mouvement ebele yaka mpona tangi bakombo wana bo pandombe na banda na alema mayokaki ekoti ekotisaka mutu ekoti ekotisaka mutu ekota kiu ekota kiu ekoti ekotisaka mutu ya nondo bwaki mowendana alema mayokaki nzoto moto esengi bacuba tunga bayaya mama nzoto moto moto esengi bacube malobaki tunga oyo masolo ya 2011 avant kokri ebwakama ebwakama bwakama déjà tunga ee tunga moko malobaki etunga ee toke alekotisa mama la serenge su adifuelele ale cuba yeba virise su na fese wana bawashe babino nayolongwa nango nakei nango babe nanga Ferre Gola nakomobwaka yango ti nayokotisa bapasi ya pambe ti babiloko wana tu na studio toke topanzaka nde bakabola biloko lia, tu vois. Nayolonga mpa ve nanga Ferre Gola nakendaki nanga kotisa kotisa motu nauta nango mpa babindeli nake nango wenge. Na changeant façon obokela alekotele kotele kotele mutu nde ekoti ekota bien ee eh, eh, papa akota mama akota ei kotisa ei tokota nekoti kiu ah, tolata ekoti alenowelengia makota kota yanga makilikuwa koti ekoti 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 tolata toke ekoti kotisa mutu nekoti kotisa mutu ekota kiu ekoti ekota kotisa wana eloko moko wana wenge mm. tu vois elonga wenge nazongi na cria nepo affaire nayebwaka wana dérangement kaka cria na ekoti mpona ezalaka kuna siko bango nde bachange yango musique mais nde na ndo bwaka wana wenge ezalaka gout mm. nayo bongo mpa ya sheta ekufa bakenda wana ndenge na bango na ndenge adruma nicolas edaya ezalaka dosement ya kakolo soki bakebeta wana bambanga mwana nicolas edaya apres nayo bakisa soki ya bebe dodo pa ya yagola ale dodo ameli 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 mutu ebebi Ah, dodo kobina bina dodo abongwani ya mado ah, toke ale dodo abina abalola neti mokolo kachu kachu bebe dodo abalola neti mokolo kachu bampo babiloko wana bayaka na talisoko yaka yaka na sali biloko wana tu avant kute bwakama na bwaka na générique avant meme bato babwakabwaka ngo bani bawumela wumela nako wumela nga kobina kuta kri yange ya mtapianga nana wenge asinga petit na terme mo wumela sela ngo kri ava kutu me babizika nzambe beta ah eh naye batusu yange mazwanga eh, kri moko avant même avant kutu bakomoyembama mpe na baeglise mm. na baeglise ekomoyembama avant même na baeglise eyembama wana 2013 yange ya mapianga terme abisi yango kri asalango nakoma mpe obwaka mpe na wenge na mema yango na geneva apres nayo bimisa dansa babosi epa sheta ale dansa baye nabeta mokwe nabeta nabeta kaka ale vola toke na vo lo atuna ndobwaka na barete ya gola faki bwakama na générique ya sa tokomi na mamba studio mpo na bimisa boro bazwi bersi balongoli wenge baye na ye bapesi bakri na nga bakatikati ngo bakri mosusu babwakisi nde azwaki bakri na nga danse babosami malo na quartier la mais esika vraiment likambo ezali s'il vous plaît kirikou esika vraiment likambo edérangea bakinois euh, patience na mwisi il n'aime pas comme les autres abaki so na toyokisi yo ti akoswanisa nga soki tokutani euh, bango na joyce ngabo likambo epesa trouble moko boye na orchestre mosusu basaleli yango mpe bastudio mais du coup kirikou omemi yango epa mopao donc bosali yango ekangi masolo esali oyo ekokaki kosala mais baretombe nango ezalaka na nde nini yebisanga na baretombe nango yango wana omonaka basuccès nango bamakambo nango yango wana omonaka nde epesaka wana epesaka polémique banini retombe yango wana lokri ezalaka yango omoni mokolo eloko ndayebaka eloko nango Comprendre mokolo eloko nde bakosalela eloko na ye mokolo bor nde ayebaka bor na ye donc eh, ngai nakenda nango nayebi kili ya nde alaka ya lokola nde nayaki na kili na ngai nayesu na lokola na kili na ngai kotele nakenda nango mpe ya sheta babeti yango na bandenge moko bekufaka mais crene ezala dosement mopa arespectaka crene arespectaka pena crene disons arespectaka cri te mais ana sagesse ya musique atalaka atala vacuum na nga atala atala façon na obwakela yango apesa yango mbamo apesa yango nzela na yango place fo evanda mm. place pena musique wana ifo evanda crene ezalaki ya dosement mais soki mpo asheta babeti yango na sebe mpo sheta na biloko bakakaka biloko telema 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 biloko ya bambangu mbangu biloko wana yango eza dosement quartier la te mpe ezalaka dosement yango moni vanda yango bakritu nayaka nabwakaka seben moke ye tozali awa nzambe wana nde totelema moke me na kadasi ya zaiko bon disons na kadasi po quartier la te na zaiko banapekaka mwa bakadasi mwa ndemo tu vois le truc donc c'est un peu ça donc nga nde mokolo bord yango moni ya bakosala yango yango mwa baretombe yaka oki ozoki nde nini omona mpe basuccès nango banini mais ça n'avait pas dérangé ntango ezobeta kuna epacheta Euh, pas faire egola ezobeta mpe pa mopao je sais pas ebanda obeta eloko moko de best n'est-ce pas et pas kofi ezobeta mpe danse ya babos pas faire mpe danse ya babos mopao ayoka yango mopao ava abimisa ayoki yango yango mpena nde babomaki yango ye mona comprendre nde place acomprendre ye mokolo ke ezanga mona ayokanga ava abimisa nga tunanga petit cri oyo oh, babwaka yango te ondie ebebisaka ye na cvt te prés orchestre nazalaki nabwakaki yango natiki yango kuna studio mais mambo eleka kuna te mm. avant biso tobimisa bord bango babimisi yango déjà mopa ayoki yango babwaka likolo likolo mpe yango mpe te batya yango cri phare bakitya cri moko boye soki ya blaise phare cri moko boye kaka boye Nde mopa amoni keno babomeli baboma cri yango façon tobwakeli yango. Sikoyo mpa mopa omemelaka yango ndenge nini? Mpo dire biso toyoka yango ndenge moko. Bon, na pa mopa mpe na ndenge ya réalité, na na vérité, nga pa mopa nakendaka na boule te, kendasa babosi nde kifa. Nakenda pa mopa na boule ya bavolant banabeta moko osisa yango bamabe ekoti babilo. Nakenda nango ebilo nde kokanga na nde yango wana. Soki ano abwaka alia bambongo nayeba ndeko, c'est bon. Mopa azosengaka na bandela cri yango eza pecha na bandela po azali na balcon. Première fois ayokanga azalaka wana te, atindaka akebwaka toyoka ye avandi na balcon, ayokana bo eza bandela wana wana ya danse wana. Soki danse ya babosi wana abandela yango nde nakomobanda nde namoni so nabwakibwaki azozongisaka na danse ya babosi, amoni aza accro. Na cri oye na danse na yo. Nga alaka bon jusque aujourd'hui, jusque maintenant nala même. Donc namoni aza accro na danse yango nde nakomi nanga mpe nakomolamba bakristo, nakomotya sikoyo yango, nakomopriorize yango. Donc soki naobwaka nazongela danse ya bosi nde omonaka générique ti ekomi mpe bongo de wana. Deuxième rep nasali bongo, troisième rep nde ndule moto ebeta na RTNC. Ndule yango mpe yango nde moto ebima na liboso ava danse ya bosi ebima. Tolata bagilet moko boye ezala na RTNC, yango nde ebima bimaka nano etambola ntina babar bamini ebeta bani nde mpena nde navandisa nde na comprendre ngano mopao alingi nde danse ya babosi. Donc nde nabwaka yango ya nde nabwaka yango mpa Ferre, nabwaka yango, natya yango mpena kati, nabwaka yango likolo likolo mpo nake bacri mosusu ndenge moko mpe ka Bercy ayaka alandaka nde nabwakela abakisa eloko eta par nuance kandi nabwaka yango natika témoin nde mpe Bercy aya alandaka témoin wana mpo nde mpe to nake pa grand mopao na ye na bacri nanga ebele ebele misuku oyo nabwaka pa Ferre te, ebele ebele bakupe banini bapepo banini banini nde mopa ye adivertir yango, akaboli kabola abi te otyangwa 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 bani po eleka ye mo ebele oyebi kaka bani na ndenge mpe ayo lance bo ntango alansa bo nde kanga mpe ntina bonomona esala bamakambo nango na baora nango. Ok, merci beaucoup. Dis-nous maintenant, évolution eza ndenge nini? Parce que moto moko ayebisa yango oza na studio, moto mosusu ayebisi nga te aza na studio te. Debeste totalaka bakombo ezali nani? Manasi Bwita ezalaki nani? Chaleur ou bien Mission Bita? Chaleur na rominga. Chaleur mwana elaka balobi chaleur bayoka douleur balela ai. Voilà, évolution ya musique na yo ezokende sikoyo ndenge nini? Bayoka douleur balela ai, lingala asali te, fo babe ya moto mosusu interprétant mabe, bayoka douleur balela ai. J'avais déjà posé une question apparemment. Oh, mais moi aussi je reviens un peu derrière parce que tu as dit un truc et on ne peut pas savoir comme ça. Mais moi je t'avais posé une question là. Mais j'ai oublié la question. Mais moi, si tu vois maintenant parce que tu n'avais pas saisi la question. Parce que les questions sont le mien, non? Non, les Bien pas, sûr. les pas. Tu Non, viens de dire attends, s'il vous plaît. Il faut éclaircir les gens. S'il vous plaît, Kirikou, je vous ai posé une question, n'est-ce pas? On rentre d'abord là. Je pose. Restons là. Attends. Il faut expliquer, il faut expliquer, s'il te plaît. Chaleur, moi, la veut dire bayoka douleur, balela. Eh, ça veut dire quoi? Voilà. Maintenant, l'évolution de ta musique, c'est comment? Musique dans ce qui est Ouais, c'est bon, Ndoule dit bien. Ndoule dit non, bien quand on a biso tozongelaka même question. Non, mon o changer, tozongelaka question. Non, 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 non. Je suis au studio. Alors travailler des bords. Na na des bords na beta na studio eza ekobo. Ekobo. Lisumu, tu as péché, tu vas payer. Tu as fait, tu vas alelingana linganaka na bolingo tolanda exemple ya papa na mama basi bashinaka mibali babalaka te lisumu lingalingane salobala pe lingalingane salobala pe mibali babalaka te babala savon akomaka na ye sibere bafongola ye Facebook lisumu ekobo lisumu kindi. Bafongola ye nini? Kindi Facebook. Tu as fait, tu vas payer. Tu as péché, kikiti ekobo. Donc bientôt ekobo ya bozwa mpe R&B nzembo na dedi yango pa le millionnaire. Nalingaka mabe kua nalingaka mabe ngai nakendaka mabe alingaka mabe nakendaka mabe na jira na nga nakozala mamelo mpo na kokima ndenge bato balobaka bolingo moto pasi yango n'appelle pas conjuration. Ce que tout ce peuple appelle conjuration, soki balova bino mabe, yanga mandala yebi olove, eh, nalingaka mabe. Ah, nga na R&B mo dansante. Bi Eric nakangami na courant ya lova Eric nakokolashe te balingi ye eh, andimi ye eh, balove ye akangami dadadadon babe I love you angai babe I love you mandala nalingaka mabe. Donc, voilà, voilà. Merci beaucoup, artiste. C'est-à-dire, bon, on a ma façade ébellée, hein. Bon, on a ma façade ébellée, vraiment. On met une biso dans ma champ. Tu vois, dans ma animation, mais on met une biso dans ma champ. Et comme ça, la paix, kaka bien. Mais ce qui est là, qui recourt, n'a déjà, ben, biso, autant la caméra, na biso, il y a des bandes dans la TV, dans ma boca, deux bestes. Deux bestes, 7 étoiles. 7 étoiles, les makambo. Autant qu'il y a biso, 5 artistes, musiciens, autres DGB, la caméra, la biso, il y a des bandes dans la TV, dans ma boca de best 7 étoiles. Autant qu'il y a biso 5 animateurs congolais, au basala, musala na bango, au yomo, aux ala soko, yoki vraiment, au lobi, non, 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 ça c'est du wow. En tout cas, l'animateur, oyo, basala, boulot na bango, so, na yoki, na sepeli, na sepelano, na mauvais Bill Clinton. Na biso na yo roi David, na waka bien, ti lelo soko abwaka. Bercy mwana pe, na waka soko abwaka, na waka bien. Mais bébé Kero, soko abwaka, na waka bien. Nani susu? Quel moko? En tout cas, na mon vice le scrum. Ba ebele, yo to bi 5, zo zo na ba Sabena wa bwaka pa fere. Ba bwaka bien. La Blaise créateur. Et kunga tangi na otanga ba kombo. Ah. Ba to soka bwaka o rosa pete. Voix nezo peso poso tala ko. Ya lo nga peso na bwaka na TV boye. Nga mo pe na mitie na kati muto rosa pete. Ah ngaka yo kaka. Voilà. À parler de l'animateur, là, je salue Rita Nzale, mon déco de Mungala, je te salue. Rita Nzale, Soda Makasi. Nzale pe tellement bébé. Bato balingaka Yo batala. bongo. Bato balingaka batala. Voilà, émission la biso, ils ont continué, ils ont continué, malembe, malembe, toujours qui n'a vraiment na kochité. Kirikou lelo, ba, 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 jeune talent ya mboka na biso, ba bima, o penza, ba, o pesa makambo na kin, bazali, ba innocent, ba gez mawete, wana, ba, bazo leka susu, ba inaperçu, te, bon, je sais pas, ba gez mawete, j'ai, avant Kirikou, après, non, je sais pas trop, mais gez mawete innocent, ba, on lelo, ba, comment na ba bitu, wana, na ebite bino, bozaka, awa, na ba RTNC, ou bien, yo pe mo évolution, ozolanda, ba innocent, ou bien ba gez mawete. En tout cas, na répondre aux questions ya liboso, nde nalanda musique Gaz Mawete ya nsima. Innocent azalaki mo avant, po 2010, da ba TV bani boye. Na ndenge kobanda ba musique ya ndenge koyebana te. Na banda liboso na bo. Po tonga na banda bango bazali na ba botemi te si je me trompe. Po Ah bana ba non, vous avez 23, génération moko. Bana ba 20, nga bani musique na nona nde. Eh, si vous, ba, ah, Non, ba, tu as eu la ni- grâce, yo, banda, ozalaki mokenza, basalaki Eh, ngolu po wana musique bi- eza wana ine bi- kati na yo, basengi- mais basengi moi, na ma bani génération moko na oyemba, âge. oyemba. Bango bazali na babotami te. Non, babotami Te déjà. na âge mpe toya génération moko Si. te. Na nona nde nga na oyemba da na oloba na oyemba. Ah. Nazoyemba. Yoka te, Ah. na nona nde na oyemba déjà na na première primaire. Nazoyemba déjà. Na biso na 93 nayemba na stade 20 mais tina obe na bando yoka te. Si, nayokaki Na bandi mambongi koyemba. na maman, Voilà. tout ça. Donc ba sira na yetu so ba so ba botami pa wana rep. Mais na ndenge kobanda ba TV nous sa banda liboso na biso tu vois. Ba nini kuna yanga loba kumamba biti wana yanga lobela. En tout cas, na encouragé pays nous ça m'a pesi ba félicitations. Ba nini mais bon ba na na etika la encouragement na etika libongo po mais so o lobelo positif so tie mais so ki makambo Baby tout, voilà. Bon, tout le monde mais na mais na encouragé. Donc grand frère na biso fali pour pa banda ba makambo na kala. Moni ba bitsa na ba biloko na to eleka libanda, il faut se renseigner pa na ye. Avant ça ba makambo wana. Comment ça? Bah oui po neti nga mpona nga biti wana nandimi teke, nandimi mpe teke baopesa yango pays francophone. Ya bilo mo, na nga nasala kuta émission moko aloba eloko. Nalandi émission moko namoni ye moko dutapa alobeli yango. Eza eloko moko namoni baprivilégiaka mingi ba, po Innocent nde aza nazobeta, afrappe pena so otali na ba Instagram wana bango na bango ya likolo. Mais toza komona baopesa yango nani. D'ailleurs, omoni ba makambo mingi, il faut se renseigner pas Dicap. Po Dicap asala trop, yango mwa mibenga lekinga. Asala mwa trop, asala ba makambo avant. Donc asala bamakambo avant, do aleka baniveau, atimbela, atrouva solu nde balobaka. Na kompona bamakambo, do babitisa nyonso eza kopesa banani esi bapesa ye mpo na kati. Ntango na troisième tour, première ya troisième tour, abetaka pena bafolo na biso ya dégâts, ya dégâts basira na kutu ya ba ya ba ya ba bamapasa. Wana, na mibale. Innoss'B. Naloba, naloba Dicap. Ah, ok. Abetaka bafolo ka soki osala te. Si, Donc c'est pour ça. abetaka bafolo kala kala pena ntango bamamba babiti wana ya basérie wana, basira na bamapasa na mibale ya Nigéria na baosala bagaz oyo, banani bango ba2Face, banani. Dicap azalaka likolo, mais ekoma na mambo remettre ipare bamisusu bakotaka te. Mais pourtant, donc na ndenge ya réalité fe ye ndazwa, tu vois, babiloko wana tomitungisa. Ndeti nga ata babenga biti, esalanga bien mpona ndeti nosa félicitation mpona ntina bamboka wana ya ba Mais ya tant que des Congolais, il faut te soutenir Innocent. Voilà, ndeti nga kutu mpo na nga, soki pene Innocent azwi bora na tuka ntinga mona naoleka ntina bayere te, ntina okumisa. En tout cas naoleka baémission na tous les émissions na nosala, nokumisaka Innocent. Donc pour dire moi, eloko wana en tout cas ezalaka ya bacongolais, eza ya bapays francophone te. Donc mais le sincère a reconnaître émission mo boye. En tout cas azobunda bien, apene na pa ape na bafollow ebele, mais makambo wana tout Dicap asalango déjà. Donc c'est un peu ça, donc. Mais yango wana. Kirikou, essaie un peu de nous expliquer. Côté on a comprendre bien té. Ce qui est lobby, to encourager Innocent parce qu'il y a ça wana, mais dans l'entretemps ozongi Dicap pasalango. On dirait et là on eza la kati wana biso to comprendre bien te bendeni. Te, oyo nalobi yango kaka, se comprend, oyo comprendre, comprendre eke non. En tout cas tobomaka nzoto te. Neti mission mosusu akoya na nsima oyo, ta mosusu babitisa na babengaka ye, aboma nde nzoto te, ayebake no bora nde eza nango ya pays francophone te, eyaka nango ya pekota bafrançais te. Donc oyo akozwaka ngo do eza bakamwa lokola tondimaka te na États-Unis président mwindo akoya kaka. Donc on ne sait jamais. Donc peut-être mpe bakopesa yango mpe motu moko. Donc eza biloko mo na Afrique bapesa yango, ya biloko ya baaméricain na Afrique bapesa yango na bapays anglophone. En tout Omonaka cas, po ye baza ye na mission moko boye nigérien, bazo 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 baza na bato baza na bafolo mwa mingi, bato bamwa elevi aleki kutu mission wana mosusuka bapesa mission wana. Donc oyebaka congolais nyonso babengi na biti, ayebaka eza nango bacongolais te. Bomiboma nzoto te, o bokumisa, o bofinga, so ine boboma bino nzoto te, ya nango koto te. Moi je pense que cette fois-ci ekozala bongo te. Donc En en tout cas, bref, en bref, lisolo soki akenga nalobaka ke non, mission nyonso congolais tozalaka bamalamu, tozala na ondimana, tondimaka, tondimaka, tolingaka mpe tosengaka baconseil pa moto asala déjà mwa likambo yango mingimingi. Tolingaka kosenga conseil pa Dicap kwa bamerveille, mpo makambo wana tu ya leka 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 biaka kotanga. Donc so omoni oyo babengi so na nini mo, fo olukaka Dicap, tosengi eza bien. Neti nga mpe songo likambo natali bato basala liboso na nga, babos live banani, naoluke natala ti omona babengisinga festival mo baye mposa eleka nde après baconseil, tu vois le truc. Donc c'est un peu ça. Voilà, cher peuple congolais, tu quand même soutenir des biso Innoss'B. Moi, je pense que tout cette fois-ci, bah, autant la pengambo biso parce que Innocent, c'est un artiste très talentueux. Asala musala na ye kitoko makasi. Comme musique ekangamaki na poto, musique ekangamaki vraiment, Fally Ipupa de King Hassel afungolaki masolo. Donc tout est possible à celui qui croit. Moi je pense que Innocent ako remporter eloko wana et les Congo ekotombola lisusu bendele ya mboka na biso Congo. Amen. Voilà. Amen. Kirikou, Amen. Émission na biso ekoma vraiment na suka. Je sais pas si tu as quelque chose à ajouter et puis quelques salutations, ça fait du bien aussi. Quelque chose à ajouter ezalaka ke non, merci Alain, mon vieux Alain Libanais na soutien na Californie, le prof yatangisa minele, Alain Libanais. Merci na ma sœur Nathalie Lefaza na basoutien. Merci mami Mati Matono. Merci K14 kumi na ine yo mpoza na kati. Merci Nicole Mbalambala. Yeah, donc merci Anani Kodia, merci Jocelyne Anderson, merci Cédric Matadi, bato ba soutenir kanga bana beso toujours na kedela. Merci Anaël Konde, Anaël Konde, beau garçon, bon tonton, la vie Londres na maboko na minute oyo boye nga napesi yo Londres, ngai mpena napesi yo Londres quoi. Donc Kirikou yango oyo kani MC bino bientôt bozwa ekobo lisumu na. Donc la musique continue quoi. Donc otika motu te na se ya moi o, mais grand mon père, c'est toujours mon papa, c'est toujours mon père. Donc so mpe lelo porte efungwami na azongaka mpo nalobaka yango na nsima na nga animateur oyo abwakaka koleka nga na Quartier Latin. Abwaki kaka natika ata bamusike oyo naobeta, akobwaka kaka, abwaki koleka nga, abwaki koleka dansa babos, à part ye moko mopao. Veut dire que bamusicien nyonso, baanimateur bakuna babwaka bien te? Na ye so animateur oyo ayaka abwaki na nsima kaka danse babos, animateur to ayaka abwaki, akangi koleka danse babos. Boyoki ya tiki musique bazo. Kirikou alance bino défi ya, eza défi ya na Dembanza London TV. Olance bango défi. Nalansa, nalansa ngo na rebandeli yango kaka. Donc à part ye mo mopao kaka. Debeste bomba image au bien. Tu vois les trucs, c'est un peu ça. Donc ye mo mopao ka grand animateur depuis etuta na ye yango na yango. Donc depuis ona ti lelo azala nde grand animateur. Ok, merci beaucoup Kirikou pour l'opportunité. Opesi biso tosala no lisusu émission ya lelo. Là, je salue Guy Basket. Balobi Guy Basket, Nadia GB amonaki, ayoki mpe asepeli. Boss Nathan Lutete, je te salue toi aussi. So totali na balondre wana bisika boss Debrino azalaka wana, tozomona bapapa Jean-Marie Molele, les grands saoudiens bazalaka wana. Tomoni DJ Serge Bling Bling, balobi DJ Serge Bling Bling, bambote na yo. Là, je salue déjà maman Julie Castello, je te salue toi aussi. Papa Gabi Mbuta, mwana Muzombo, je te salue papa. Bato tu bazalaka penepene ya boss. Bientôt mpe bana poto boyeba, atake mwana ya quartier latin mopao Marie Libanda, boyebaka grand mopao azoya. Bao bayebi te, 21 déjà aza na ari nana awasepesa bino bomona Kirikou pa grand mopao azalaka na. Voilà, bato tu bazalaka pembeni ya boss de Brino, oyo natangi nkombo na oyo natangi nkombo te. Vraiment, Nadia GB alingaka bino mingi. Abonnez-vous massivement na Dembanza London TV, vous ne serez jamais déçus. Noël Tayaye, je te salue. Je salue mes deux bébés d'amour, Samantha et Doxine. Maman vous aime beaucoup beaucoup. Yvette Yaya, de bonnes guérisons à toi, que Dieu te garde. Yvette Yaya, prends soin de toi. Gaël Kwama, ça n'est fini pour aujourd'hui. Moi, votre Nadia GB, moi Sinzambe, je vous dis déjà au revoir. N'est pas raison, c'est bachaîne ekeseni ti ose compare na nani? De Mbanza London TV, chaîne ya non aligné, yango se compare na mutu te, esala mosala yango yango moko. As nakosenga bino bosabone massivement na de bande de Mbanza London TV. Eza chaîne kitoko oyo bokozwa bainformation en temps réel. Napamboli bino makasi. Tala kaka de Mbanza London TV epai ya boss de Brino ye moko na kilo ya kosakana te. De Brino babwakaka kaka, on ne sait jamais. De Mbanza London TV nde TV. Nazoyebisa yo, ya na bajournaliste nga na kamwe kitoko makasi, bao basala baanalyse kosakana te, bacerveau elenda ekuba. De Mbanza London TV, abonnez-vous massivement, vous ne serez pas déçus. Kitoko. Dembanda London TV ye, Dembanza London TV. Soki olingi ozwa bainformation, olingi ozala sous informé, bolanda yango na Dembanza London TV avec Nadia GB, hein? Nadia GB, kaluka te, kisensu te, maluku te, GB esika bato bavandaka ya malonga. GB oyebi GB, GB wana makambo eleka ebele na GB. Bato babonga na GB, bato bazwa bavi na GD, bato bazwa bandako na GB. GB place tokutanaka biso nyonso na GB. GB, GB uta opesanga bolingo, mwana muemedola mwana ezalaka te. Dembanza London TV, awa tokolanda biso nyonso mtu de Mbanza, Mbanza Kongo te, Mbanza Lungwa te, Mbanza Lemba te, de Mbanza London TV. Banza London TV. De Banza London TV avec De Bruno original. Voilà. De Mbanza London TV avec De Bruno original. De Mbanza London TV, ya De Bruno original. Nadia GB s'abonner, s'abonner, s'abonner. Ah, s'abonner, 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 s'abonner. Nadia GB, s'abonner, s'abonner. Ah, s'abonner, ah, s'abonner, s'abonner.